Bienvenue encore avec la votre JMK, toujours au micro, Balobi, et toujours, mon savez, moi, sokola kilongi, kasi babi, le beau, quoi, solo, aussi malaka, pour être sokola ilongi. Balobi, toujours chez vous, vous savez bien avec aussi, nous savons, il y a réalité quinoise, il y a aussi une femme de valeur. Balobi, il y a solo, tout comme on y basi, il y a surtout, nous savons aussi qu'il y a solo, la valeur, il y a basi. Totambola qui pambate, balobi, to kita qui pona cap 26. Mais na nsima ya wana ezalaki ka conférence te parce que babi ya solo micro ezali bilei ya JMK nakutanaki na basi moko basi ya mayele nalobaki nakoleka basi oyo pamba te po te esika basi ya mayele bazali nde esika josi nalingaka kolala mpe kolia mwa mingi nakutanaki na bafama babengaki bango bafemme bonheur en tout cas nazalaki très intéressé ya koyeba mpona nini babengaki bafemme bonheur balobi ya solo celui qui trouve une femme trouve le bonheur aske ya solo bonheur yango bakomanyela yango ya solo parce que tant tokobetela solo lisolo ya bonheur tomonaka mbela bongo balobi esengo mpe kimia to mpe bozwi lelo balobi ete mwasi atongaka mboka te ya solo wana basi oyo bamibengi ya solo bozwi mpe kimia ya solo bayebi kosalela mo yango to mpe bakoloba ngo kaka lokola soldat parce que lelo tokomona bama bakoma kosangana mo etoloko balobi tokumisa mokonzi songono mpakala totombola mokonzi songono mpakala nakomona ya solo bilombe basi kitoko mpe bafandi pembeni na ngai naboyaki babanda na nga nalingaki nao bafongola botala ete tobala na bango elongo botala ya solo basi moyindo bafandi pembeni na ngai basi ya makasi babambengi ya solo bozwi balobi ete bazali ya solo kimia kovanda na ngambo wapi topesi mbote na bonsoir mama Maggie. Bonsoir la belle maman Jocelyne. Toujours très belle na komitu na yango sekele oyo balobi mama amemeli biso bilombe mibali esi bakoli bakomi batata tu me bote ekosila te ya solo se faire mozali Maman, ça s'appelle la grâce. C'est qu'elle est comme la mongolu na nzambe. yango wana tokoloba biso basi tokomaka mikolo ngolu na nzambe ya solo soki ngolu te tokoki komona te biso na bino mbela ke Jocelyne atikalaki ntango mosusu na ebale to mpe atikalaki likolo ntango na kiti boye nafandi pembeni ya basi oyo mibale ya makasi ya solo ngolu ezali toki nanga mokolo balobi mwasi moyindo nzete moyindo mama sanda mwasi kitoko babi mwa mwasi oyo soko asimi mikro abia yemba esiki kozali okanga motema te ya solo kobela nzambe olobi ke motema ekosala mokusa na mongongo na ye ya pamba nakobela nzakumba mbote mama sanda Mbote maman Jocelyne. nanga koloba ya solo bonheur oyo ifo etalisama parce ngai na on avandi mingi te mesina découvrir bakalite ebele tinani bakobenga bafemme bonheur Parce que nazwi libaku ya ko d'abord koyeba Yesu mpe kokutama kati na lisanga oyo tobengi ma femme bonheur du monde. Pourquoi femme bonheur du monde? Pourquoi kaka femme bonheur du monde? Femme bonheur du monde ezali lisolo oyo esololamaka entre nzambe na mwasi moko nde pa lisolo eutaka kombo oyo ya femme bonheur inspiration oyo azwaka yango epai na nzambe yango wana tobengani ba femme bonheur du monde. tokozonga na mama Maggie tomilobela bongo femme bonheur eyaki obe bolalaki bolamukaki to mpe ni bosinspiraki na nini mpo lelo babenga bino ba femme bonheur? Merci mingi mama motuna etunami malamu mpenza nakanisi mama sanda asi andimoli yango mpe malamu mingi koleka ya solo lokola kolo na biso Yesu Masiya lisolo na ye koya ezalaki mpo na ye kobotama ezalaki kaka lisolo entre mwasi moko na nzambe nde lobiko eye alors mwana oyo tobengi na kombo ya ministère femme bonheur du monde ye mpe azali lisolo ya mwasi moko na nzambe nde nzambe ayebeki na koinspire ye kopesa ye révélation ete nalingi na forme une armée ya basi nde bokobengama na kombo ya femme bonheur. Siko mama Sandra bosaka ndenge nini po ete bosangana etuloko babi ya solo eza na dage mo elobaka basi batongaka mboka te obike biso basi ya moto akana mo balungu nga na akomona mama Sandra akoteya nga bifo nazala ya solo bonheur mpona bato antuka na akomona yango epaza mwasi lokola ngai mpe yango boni kolekisa makasi nini bosaka ndenge nini po ete bosangisa basi wana botalisa yango ya solo bonheur? Tofandaka kaka na makomi mama po ete maloba nzambe yango nde eza mwinda maloba nzambe yango nde ezokamba donc toteyanaka maloba na nzambe na lisungi ya prière tosambelaka ensemble ntango tozosambela tozotanga maloba na nzambe tozopartage maloba na nzambe akanisa yango wana nde esalaki etongela biso fondation ya malamu oyo ezopermettre biso malgré toza basi malgré toza ensemble mais tozocontinue
donc respect eza kati na biso et puis tozobangana moko na mosusu mais toza toujours ensemble tozoyoka maloba nzambe mpe tozoavance lokola bafemme bonheur ya solo. ebongo tokomituna ezali na basi mosusu ya solo bayebi kotanga mokanda na nzambe te ya na basi mosusu kotanga oyo ezali ya solo mpasi mpona bango basi ya lolenge wana kosuka na bango lolenge. Pour le moment vraiment donc toza na nzela ya WhatsApp n'est-ce pas toteyaka maloba nzambe bapense du jour ekotaka na nzela ya telefone donc ata ndeko moko soki akutami kuna oyo ayebi kotanga te olobi akosungama toujours parce que bible eza lokwasi batangeli yango parce que ndeko wana asali voice atiki mongongo na ye ateyi ntango azotanga bible atangeli yo deja toza mpe na bateyi lisusu ya minoko nyonso ezopermettre biso mpe chaque jour tozwaka balangue oyo ekeseni donc ezopermettre mpe ke motu nyonso tu na langue na ye acomprendre nde na ndenge wana. Mama Magi, bainconvénient nini bokutanaka na yango na kati ya bafemme bonheur parce que ezali pamba te kolokota mwasi koluka kolakisa ye nzela esurtout biso basi so totengamaka mabe makasi okomona ezaka mpena mwa mpasi bosalaka ndenge nini mpona kokongola etuluku ya basi wana bolongisa bango bandima kokota na esiko ya femme bonheur. Merci mama motuna ezali malamu mingi antuka tosalaka nini ya liboso ntango bosala mpona kompani moko bokosalaki bokotya nkombo ya kompani wana liboso pamba te soki kompani wana esi deja econvainca bato na produit na yango omoni ke boza so na mosala mingi te botye nkombo ya organisation wana nkombo ya usine wana epuis omonake okoloba moke soki nkombo wana ezali ya malamu biso totyaka d'abord nkombo ya yesu liboso epuis mingi tobondelaka to mpe we relève. How do you say this? Et quand tu dis ça pour relever, non, j'allais dire on s'appuie sur le Saint-Esprit. We rely, voilà, voilà. Minoko, vous comprenez, comment ils sont mélangés. Moi, koloko bandava lingala nyonso ebandeti na suke koma kokoso pamba te toloba minoko moi mélangé. So we rely on the Holy Spirit. C'est que j'allais dire. Nous nous appuyons sur le Saint-Esprit qui est la base ya makambo oyo tozosala. Pamba te lobi nango ebosa bosala ndenge po convaincre parce que moi si aza être moko facilité po ozoyer ka bizuela zuela bongo pe okotia na lingomba songolo to na likambo songolo. Donc we rely on the Holy Spirit comme pour dire que nous prions et nous comptons sur le Saint-Esprit parce que lui va convaincre le cœur. Vous voyez, parce que nous parlons aux oreilles, mais le Saint-Esprit parle au cœur parce que lui sonde le cœur et les reins, il sonde les pensées. Yeloko la zaka na kati na bango et que biso toza libanda na bango. Yango wana to bandaka na molimo santo. Baza kati na bango to bondeli ete bipa itokende convaincre basi oyo. Hata na nzela na mungongo na biso bakoyoka na téléphone yo o convaincre. Nde molimo santo précédaka biso a convaincre biso toyekaka kosala kaka. Ok, maman Sandra. On peut anga ezali ete na komituna. Oyebi ke papa balingaka mingi te si etuluka basi basangani bazalaka moko banga basi esika basangani bale misato ezalaka ya koyinda. Est-ce que eloko wana ekomema badifficulté te na kati ya bafoye ya bato ya solo eske papa bazali na facilité ya komona kotika bamama bakende kozangana na kati ya etuluku ya femme bonheur? Naokumisa nzambe merci mpona motuna na majesté naokumisa nzambe mpo bapapa oyo toza na bango sofa donc jusque là baza ya kosepela mpe ya kopambola nzambe mpo bazomona mpenza ke lisanga epai tozali epai boye bamama oyo baza vraiment exemple ya malamu mpona basi na bango d'abord parce que papa aza responsable akotikaka mwasi na ye te akende akota na lisanga ota mosusu azozala sire nango te oyebi azomona na bino na bamama wana kati kuna boza nao na baexemple ya malamu te nakanisa akopermettre te mais ntango azomona nde bapapa baza ya kosepela nde nauti oloba na lisungi na makasi na biso te bien sûr mais na lisungi ya molimo na nzambe vraiment ntango amona conduite eza malamu baza ya kosepela mpe facilement baofongola mitema mpe bazotindela biso bamama epai baza bapamba malamu baza bapambola kasi mama Sandra wana nakolenga bapapa te po bapa bandima mpo nayebi biso bamama toyaka nango makambo ndenge na ndenge mama Magi yebisa biso na but objectif ya femme bonheur.
ou alors Merci maman pour la question. C'est bien à motuna oyo mingi. Bit ya femme bonheur ezali ya mwasi atelema. Mwasi alamuka. Lokola babengi biso ke nous sommes les bonheurs parce que ma maman c'est pas nous qui nous sommes appelés bonheur. C'est la Bible qui dit que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Maman Jocelyne okuta mwasi mosusu amiyebi te ke aza bomengo wana. Okuta ye amilelaka ase sous-estimaka. Na esika azala bomengo mais aza moto apesa pasi na foyer na ye, apesa pasi na famille na ye. Komaka moto na maya miso. Mama. Donc non seulement ya zolela pe. Ozomona. Donc toza na catégorie ya basi oyo balelaka po bazongisaka nsima. Toza na pe na catégorie ya basi oyo bango balelisaka. Bazolelisa église basi bango bazoboma église, bazoboma communauté, bazoboma mabala, bazoboma bafamille, basi bazoboma partout. Yango wana bit ezali mwasi ayebaka aza motongi. Ala mokaboli te. Donc tobosana d'âge balobaka ke mwasi atongaka mboka te. Avec le femme bonheur tokotonga ne mboka. Nalobi mama. Moto asala Mercedes. Ayebi ndenge nini akangisa moteur, ayebi ba pièce na ye, n'est-ce pas? Alobi bon Mercedes yango. Aosala publicité abinga eloko ya makasi. Parce que ala sur na produit na ye, ayebi biloko atia na kati. Moto asali yo. Alobi non. Oh yazali bomengo. On comprend? C'est-à-dire que ce qui a joué ça en trouble, c'est que ou bien amiye bien te kaza bomengo. Il faut esengeli mutu moko ya kolamusa ye. Aye ba kaza mo pandité, aza mo bomité, aza nde bomengo. De bomengo wana fa pesa mwana na mobali na ye, azali chef pe mokonzi na ye. Bomengo wana na famille pa ya botama. Il faut pas sentir en ka pesa kimia. Na belle famille bi pa ya koti. Il faut vraiment créer bomengo wana, pas sentir en que bomengo mo ekoti na famille na biso. Na lingomba place azali ba yeba ke to yambi bomengo mso ebakisa na église na communauté na yeba te so bazala happy to zala na mama moko bomengo na kati ya communauté oyo ba pambola nzambe pona ye. Donc ezali vraiment ya koyebisa mwasi ke wa mobomité moto tongi songi te ozande motongi mokile bengi o mwasi atongaka te nzoka nde motongi ozomona motongi nde moto bazwe tala mama nzambe azali première architecte oyo atonga ozomona mais siko bible elobi la femme sage bâtit donc mwasi aza mayela sala nini atongaka siko yo pesanga na verso elobi mwasi atongaka mboka te pesanga kasi chapitre na verset Mama Sandra na komituna ya solo bato bakolanda bino bakosepela na mama Sandra parce que tokoka beaucoup ba malamu en tout cas ezali pa bate na 21e siècle oyo komona baso bakoluka bayo ba malala na bango lelo basi biso basi tokotambola mbutu pe bulu yeke parce que tokomiyeba te ya solo mosala biso ezali nini tokokanza pe mosala biso ezali kopakola langi na mbebo kotia obetana kotelema tulukukokoana kokende mais bino bozali ya solo kolamusa biso kosolisolisa biso toyeba ya solo tozali banani sikoyo bato bakolanda bino mpona bato bakozala mposa basejoindre na bino basala nini mpo basejoindre na bino vraiment toza na maboko ya kofungwama toza kosepela koyamba bino nyonso baye nyonso oyo bakoya toza mpe partout na baplateforme nyonso soki na Facebook obeti kaka femme bonheur du monde toza na page mobimba eza wana komela biso lakisa biso posa na yo koma posa na yo en tout cas tokozongela yo soki otike biso mpe numero ya telefone na yo tokocontacte yo toza na Facebook soki okoti na ba Instagram okei na ba plateforme nyonso luka biso kaka beta kaka femme bonheur du monde tozalaka mpe na ba WhatsApp bamero na biso so oke deja kaka na page na biso ya Facebook okutana mamero na biso ezalaka na po koka kocontacte nayebi ke lelo na ozwa bango mingi te babi lelo tozali juste des passages babi touti ekose tokiti awa baobenga ngo nini baobenga esika na bino ni Mid-Tompkins en tout cas lelo josi na kokola nge awa babenga ngo Mid-Tompkins na bena kokoleka pamba te na yoka ya solo sango ya bafemme de bonheur
lelo nabaki funa solo na bango avant na lunga na kati ya ville ofuna solo na bango donc wana ya kozwa bango ngonga mingi te mais donc mama sando naza na grâce moko en tout cas na okoka te nazobombela grâce wana nga fona nasalela ngo ava bino bosalela ngo mama magi tokomi bongo na suka tolingi topanzana basi oyo bakolela oyo bamiyebi nanu te bazela nini na bino parce que tokoyoka mama magi ntango okoloba ya solo okotula biso likonga tozali na posa toyeba plus tozela nini tosala nini po ete ya solo tovanda tomibenga solo meko. Merci beaucoup maman Jocelyne. Femme bonheur du monde ezali ministère lokola tolobaki yango na ebandeli awa lisolo ya mwasi moko na nzambe tozali kobengisa biso basi tozala ebele ya koadere mama apesaki biso toza na YouTube toza na Facebook tocontacte ata na messenger tinda message à partir ya Facebook tokoki mpe kopesa numero moko mama soki okopermettre donc ezali epesa numero tozopesa numero ezali 079 plus merci ma maman donc voilà plus 44 79 83 74 20 12 na suka bon oyo topesi kaka mpona direction ya Angleterre banumero eza ebele mpona ka Angleterre yango moko okuta kuna tozali na Afrique du Sud femme bonheur du monde aza na Afrique du Sud donc contacte biso soki oza na Afrique du Sud quel que soit kwe nyonso oza na Afrique du Sud tokolakisa yo lolenge nini okojoindre bafemme bonheur bandeko na yo na Afrique du Sud tozali na Angola okoki mpe kobenga biso tokosolola na yo ndenge nini tokosala tozali na mboka na France tolobaka kote ya Europe mobimba bandeko nyonso azingazinga wana Suisse donc bino mpe bozali wana toza na représentant kuna tozali na présidente na biso kuna mpe lisusu alors bandeko soki babengi po parce que ndeko akoloba naza na poza na adere mais boza na mboka nini menga naza na mboka oyo biso tekishasa bobandi biso te lolenge ekali mama nazalaki koya te masolo ebandeli nde kuna vraiment kuna nde la base si je peux dire ça voilà donc toza vraiment na Kinshasa voilà et banumero ezali mpe lisusu siège na biso kutu nde eza na Kinshasa et alors bamama bahésite te mpona koadere likambo mosusu ya important na kobakisa ezali mama abanga te ke bamama baye mpona balongolanga na lingomba na nga non femme bonheur du monde eza na couleur te ezoponapona te na femme bonheur on encourage les femmes à rester d'abord fidèles à leur église à respecter leurs conducteurs à donner leur offrande et leur dîme dans leurs églises biso toza kaka na posa ya bomwasi na yo parce que dans na femme bonheur tolobaka entre nous maman on fait quoi on se comprend mieux thank you mami alors comme entre nous on se comprend mieux eza na baréalité mosusu mokambi na yo en tant que papa ntan mosusu akokokota dip te en tant que mobali ya bato faut ateya yo avec beaucoup de respect bien sûr respect ata biso toza nango mais akozala na limite parce que quand même akozala berger na yo akozala papa na molimo akozala pasteur na yo mais ça reste un mari d'autrui un papa d'autrui donc faut à respecter surtout nous on est africain balimite na ye esengeli à respecter mais tant que yo oza na posa ya lisungi alors entre femmes on se dit des vérités, mais dans les bons, dans les vrais, dans le Seigneur, dans les normes, dans le respect, mais quand même, on se dit des vérités entre nous. C'est pourquoi on dit qu'entre nous, on se comprend mieux. Parce qu'au coup, on a monopolisé Malobate, on a dit que maman a eu maman Sandra a quoi pendant le sapé. J'allais dire que au coup ta moi si moi ça les là autant sur yozoleka mais si ko yozolela on a moi si moi ça les ça joie solution voilà alors à kosungayo alors on a femme bonheur to ça kaka partage ya maloba na nzambe te bien sûr on encourage les femmes à lire la Bible et à partager la parole de Dieu à s'inspirer d'abord elles-mêmes pour bakola na kondima yango tango tunaki awa na ebisio po moi c'est yeba ke aza mobomita na motongi c'est tango koyeba maloba na nzambe onde koyeba lolenge ya kotonga ozomona alors non tosala aka wana te
tozana basi oyo bayebi kolamba pour encourager les jeunes sœurs oyo bayebi na kolamba te tozoencourageaka kolakisa mwasi oyo azobota pour la première fois ayeba autour ya bébé comment se comporter comment les premières grossesses bamama na oyo basi baboti bazali wana mpona koyede toza na basi oyo bazali bashoshoka toza na basi oyo baza badocteur toza na basi oyo baza baavocate toza na basi bainfirmière toza na basi na bakategorie nyonso na badomaine nyonso oza mpe kaka mama oza full time mother toza mpe na bafull time mother bayebi difficulté na yo bayebi pa yolela na ngolu na nzambe basi bazwa mwa basolution donc on est là lokolo olobaki liloba ya suka ezali j'invite les femmes à adhérer et le Seigneur va nous faire du bien et je vous remercie vous pour vraiment ngai ya déjà bavote ngai nakoti nanga femme bonheur ngai alaye nanga koyekola nanga kobenga bino basi nyonso botikali boya mpe boya koyetoya koyekola elongo surtout ngai azobanza kobota en tout cas nakoyeba ndenge ya komema maman oza déjà femme bonheur oyeba vraiment nous allons clôturer avec maman Sandra et nayebi te pour olobana bamama nini clôturer. Merci mama tozobenga bango baya parce que kati na yesu bonheur asolo ezali okolobake naza deja na yesu nazala deja na lingomba na nga naza na yesu pourquoi kaka naya na femme bonheur bon awa différence ezake awa ici nous on se comprend mieux parce que tozaka entre nous basi espace wana ya entre nous wana ezopesa biso liberté ya koexpande ya kokola ya kofungwama ntango mosusu epai ozalaki mwa moke ya kokangama ntango mosusu omoni bapapa oyoki mwa soni na bangomba mosusu awa epuis le fait que tozomonana mpe te toza nanu na singa ezopesa moto wana mpe liberté epuis bato bazozwa lisungi butu moi okozala na difficulté ata na butu ekozala na moi okobenga moninga no mwasi obenga nga anytime na liberté nyonso tu epuis ozwi lisungi oyo oza nango besoin donc yaka na femme bonheur. Et vraiment, je dis encore merci à tout le monde. La vie qui est vous allez éveiller et qui te savent bangate, c'est pour bientôt. Dans un son agam bonheur. Nous maintenant le mini à ma femme bonheur, ma makinga, na ili na toni na bonheur kata olobate. Bazo forcer quand bazo nous souhaiter na kata saki. Je dis un grand merci à mon très cher époux et si Gazali, mon papa cher, mon papa d'amour, Cléo Kaléo. Je vous aime tellement beaucoup. Je pense que tout est na prochain numéro. Bye. Bye bye.